Ba tata, ba mama, ba ndeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na emission na biso Tososola. Tososola ezali moko ya ba emission to programme ya mayangani na Politique TV. Tososola ezali presente epai wa bino Patrick Tshimanga. Tata ya mayangani. Lelo tozokende na kososolisa bino biloko mitano ya kotika kosala na bomoi na yo soki ke osalaka yango. Nto tozokende na kososolisa bino biloko mitano oyo ya kotika na bomoi na yo. Ya liboso, kosepelisa moto nyonso. Nto kolinga kosepelisa moto nyonso. Soki olingi osepelisa moto nyonso, moto oyo akozala na esengo te ekozala yo moko. Kolinga kosepelisa bamisusu ezali kolekisa ngonga oyo okoki kotya na bomoi na yo mpo na bolamu na yo ya lobi. Esengeli na yo kovanda na bosolo na motema. Ya mibale, kokanisa makasi. Kokanisa makasi. Kokanisa makasi ezali cause monene ya mawa. Ozo créer ba problème souvent bisika ezali te kaka na kokanisa na yo makasi. Zala okipe. Tika kokanisa biloko oyo ezali kosunga yo te na bomoi na yo. Kanisa positivement. Ya misato, kobanga ya changement. Kobanga ya changement. Yo, tia bobangi na yo na changement. Kobanga oyo ezo stopper yo kokola mpe ko progresser. Okoki kobungisa eloko ya malamu, kasi okoki kozwa eloko ya motuya makasi koleka. Ya mine, doute na yo moko, doute na yo moko mpe doute ya ba habilite na yo moko. Na ntango ozali na doute soki okoki kopumbwa nto te, okotikala kopumbwa lisusu te. Kanisa, ozali mosika makasi ke imagination na yo. Tika ba doutes na yo moko mpe se concentrer na ko ameliorer bomoi na yo nto vie na yo. Ya 5, ko vivre na passe, ko vivre na passe. Tango mosusu ko vivre na passe ezopesa yo confort nto esengo. Kasi yeba yango malamu, ozali komiyiba yo moko ba opportunites ya ko vivre na present. Kotikala kondima te passe na yo e definir oyo yo ozali. Kasi tika passe na yo ezala leçon oyo ekokomisa yo moto monene nto moto okozala na futur. Nabanzi ete bososoli biloko mitano oyo esengeli na biso totika kosala na bomoi na biso. Nazali wa bino Patrick Tshimanga, tata mayangani, mwana ya mama Priscille Kalala, très très important. Mpe tomonani na tososola na biso ya mbala ya nsima. Merci beaucoup. Mpe.